Oya nazoya namoni jeep ya basoda. Ntango namoni jeep ya basoda ezalaki na 20h45. Yo telema wana ngalo oh natelema na sasi nini? Basoda bakiti akra kra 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 bacharge masasi. Oh butu bo uti wapi? Mineur. Yo oza mineur na butu bo ozotambola. Sikoyo nga nani na bango bon neti nga naza mineur eh. soki bolingi bomona ke naza papa na bino bopesa nanu mwinda bafagre wana na sa mpo bomona ke nga naza papa kopesaka bazopesa mwinda batindiki nga liboso nga wana mama basoda bakoma osenga nga bapardon ah, papa pardon olimbisa biso limbisa biso nga lobi te bosenga nzambe na bino pardon ngai te ngai te oh, oh papa ke ngai lobi no naza na langalanga nazokenda nga langalanga balebaki etika nga kasi me nga moko naboyaki nsima nde nakei na nga donc bakanisi oza mineur bakanisi oza mineur pourquoi bon mpo na taille taille yango eza na ndeni lakisa na taille bon taille na ngai yango nayebi te soki naza na millimetre soki naza na centimetre nayebi te te soki mpe bolingi nabetela bino badanse ya zaiko yo bomona mpe biloko ya zaiko na mikolo oyo bomona mpo na kati ya kini awa Après nyoka longo ndoko ezalaka nga. Allez. Après nyoka longo ezalaka. Ça va, merci beaucoup. Te zwa nano eloko oyo pardon mais kokata te. Hmm. Zwa nano eloko oyo mpo bana poto bayeba ke na nga bape ba danseur bazali. Ah. Ndo omoni danse oyo. Hmm. Kombo nango azalaka mwana kola. Ah. Azelaka mwana kola eh, akoma munene. Azalaka mwana kola. Akoma munene. Bobetele maboko.